Comprendre, leader faut abinaka. Yango esalaka ke animateur mpe faut azala na nini, na page. Leader azobina te, amontre animateur azala te, azala te. Et puis leader abina na so na gauche. Tiki pema, moto pema, Nzambe ya misike, toyembela ye ozana, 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 ozana. Mema bwaka na nje na mboka oyo ape misike, tobetela ye nde mabokwe. Mais so na respiration kuna, so oyo na respiration no mo boye, cri no mo boye, obwaka, okobwaka yango te. Ye kaka face ayelo cri, ye mo face ayelo makambo na ye. Donc na bango bavégétal abwaka, batire wana. Mais ya ye mo, donc asala cri na bula ya gauche na ye. Bino mo bolinga te bapolémique ekota. Olongwe kuna, bazali pale moko, olongwe kuna, ezuko to mpona olukaka guerre lisusu. Te, ya mpona luka guerre te. Ezalaka ke ye ayebaki kobina te, ngai ye ayebaki kobina te, ngai aza animateur. Nayeba kobina te. Bina file. Parce que kobina te. Naikanda makasi batemps oyo to nga nazwi chez ye ya kotuna nga banzela mpona ma déranger, na ma déranger oyo. Mais okenda wapi? Voilà, surtout ça. Omonanaka te, olimwa, omekaka bosala danger oyo boye. Ok, ngai te leader na oyeba babina te, akobina te. Mais bavégété banda bwaka, malgré aza sukula te, bavégété banda bwaka, bao batikali banda bwaka bwaka. Mais oyebi ke à part ça, makambo elekaleka wana, ye déjà azali na Canada, falongwa. Bonjour, bonsoir, très cher internaute, il y a peu de position Grâce TV, ça c'est votre émission La Voix des Stars. La Voix des Stars, nous avons présenté par moi, votre humble serviteur, Nakombo ya Wata Kin 24, le lion de la presse congolaise, autrement dit appelé tour de contrôle de la presse congolaise. En tout cas, un grand merci à vous. Donc, bato ba commenter vraiment l'émission, bato ba tala émission, bandeti na suka, bato bazo liker l'émission. Et en tout cas, un grand merci à vous. Pourquoi pas saluer aussi les partenaires de cette chaîne. Et mon boss, c'est papa Nanga Petro Kangila. Donc, PK, ya maman Tete Ngoulou, donc maman Ngoulou, Aigle Jaune. Et pourquoi pas saluer Annabelle Kangila, Jérémy Kangila, Jemma Kangila, Kara Zalara. Pourquoi pas saluer aussi maman Nangai LK Laetitia Kandolo depuis France, famille Kandolo Mbala Pesuna Mbota trop. Motema ya Trésor le tonneau de maître Tarzalom à 500 000 valises à Bilamba. Voilà, trop cher internaute, il y a peu de position civile. Donc aujourd'hui, je reçois pour vous donc l'animateur très talentueux, Boyebi Kara Ndenge Zala, kombo ya Johnny Mbembe. Il était chez Bina Filet, mais ndenge tozoloba boye, nga na bino, ah, miziki aye sikoyo palais du maître Patrick Bekam, que je salue. Ya pas ça, Johnny Mbembe, papa Tito fongola biso déjà. Je dis bonjour à mon invité. Ouais, bonjour, bonjour. Johnny Mbembe, boni baza te? Pepele. Mais ozoyokana te apparemment. Te, naali, naali, nazali. Johnny Mbembe, mais kare eza? Na carte. Kuna baye bapesa bino bacarte? Te, kuna bapesa animateur carte. Oh. Bapesaka keke personne, bansusu azo bacarte. Mais biso toyebi, parce que TV eza radio te. Na liste ebimaka, Johnny Mbembe ye mpe azalaka véhicule, aza na kare na ye. Te, avec le te, avec le te. Ezalaki par rapport à quoi? Par rapport ya travail to par rapport à nini? Te, bakare wana yaki ma batravail te. Ya bapesaka bato oyo efa apesa, apesaki bato efa apesa, bamosusu mpe azwaki te. Na biso ozwaki nyonso bakare te. Mais de kotala, Johnny Mbembe aza animateur monene na mboka na biso Congo. Si de kotanga bakulutu na yo mpe, tokoki koloba babill Clinton, batutu Kaluji. Si soki tobandi kokita, faut totanga mpe bajohnny Mbembe, parce que bobandi mosala yango lelo te, depuis papa Kabose, si je me trompe pas, kaka ndenge ezalaka. Mais avant tokota na masolo, okoki obetela bango eloko moko ya oyo ntango ozalaki na papa Kabose. Après tokota sikoyo baquestion, pourquoi oye pa ya Patrick Bekam. Nzete pema, moto pema, Nzambe ya misike, toyembela ye ozana, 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 ozana. Mema bwaka na nje na mboka oyo ape misike, tobetela ye nde mabokwe. Papa, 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 toke ye biloko ya boma bina kuna, biloko ya boma yaya akima ndakwe, akotaki Mario, papa sundola bana. Alanda elengi ya fumbwa zakala yuyuyuyuyu zakala ye nani akofongola papa nazaka lekanga ye Eve Pascal Mukuna oza wapi Mazembe Vita na Imana Renaissance otobina zakala zakala zakala. Voilà, nayebi ke koto mauvais Ben Mala le Gaulois c'est États-Unis d'Amérique azali pena sepel pena makasi pourquoi pas saluer aussi Maman Niki motema ya papa Kamwanga, maman la Belvani Kevin et vainqueur Johnny Mbembe bani musala okala en tout cas nini etindi yo olonga pa ya Messi Igbi na filet oya et pas Patrick Beckham. D'autre part ndenge balobaka ke non biso ba chroniqueur to pe ba chroniqueuse tolukaka polémique soki totuna bino ba question mais bino mo bolingaka mpe ba polémique ekota olongwe kuna bazali pale moko olongwe kuna ezuko to mpona olukaka guerre lisusu te ya mpona oluka guerre te ezalaka ke ye ayebaki kobina te ngai ye ayebaki kobina te ngai aza animateur. Na ayebaki kobina te bina filete ayebi kobina te chanteur leader fazaka complet tomona bavient so Affaire Gola bafale Epopa bamayeso Fab Gaz na ye mwasi ole maître abina fort ayemba fort abina fort. Donc c'est ça musicien leader. Ntango oluka baki leader ozala leader faut ozala complet, faut binaka fort, faut yembaka fort. Tomona vena so Affaire Gola so ayemba yembi azwi lamba akangi na loketo mais nayebi so ekóma guerre comprendre leader faut azala complet. Donc esalaka bino mpe bien ntango yo ozobwaka leader mpe azobina to mpe bacollègue bazobina mpe esalaka bino mpe bien. Oh, mais faut ça animateur bien bato faut abinaka po epesaka vacuum comprendre leader faut abinaka yango esalaka animateur mpe faut azala na nini na page. Leader azobina te amontraka animateur azala te et puis leader abina so na gauche ozo comprendre. Johnny Mbembe, message clé ekokopesa mpa bafanatique na yo to mpe bafanatique ya la bonne musique non ngai na longwe nanga mpa bina filet c'est parce que ye bobina te. Mpo naikanda makasi batemps oyo to nga nazwi chez ye ya kotuna nga banzela mpona mai déranger na mai déranger owa mais yokenda wapi. Voilà, surtout ça. Omonanaka te olimwa omekaka bosala danger boye boye ok ngai te leader na oyeba obina te akobina te. Mais bavégété banda bwaka malgré aza sukula te bavégété banda bwaka batikali banda bwaka bwaka. Mais oyebi ke à part ça makambo elekaleka wana ye déjà azali na Canada falongwa mpo to ama tofandi boyoka ma mais oyo bageni nyo surtout mwana nani végéta azolela likambo trop ya animation. Mais toyokaka kuna bozalaka bien, bozalaka mieux payé, bovivaka kitoko kuna nini mpena esenga bolongwa lo. Respiration mosusu animateur akona respiration na ye fa bwaka yango mais so oyo na respiration kuna so oyo na respiration no mo boye cri no mo boye obwaka okobwaka yango te ye kaka face ayelo cri ye mo face ayelo makambo na ye. Donc na bango bavégéta babwaka batire wana. Mais ya ye mo donc asala cri na bula ya gauche na ye. Ntango mosusu bino baanimateur bano convaincre ye te, c'est pour cela no asala ndenge wana. Oh, nayebi so na bia na nde nayaki pa lady maître ntango na ye bayesanga na propose bacri na nga na propose bacri lelo toyebisa générique deuxième générique mpe ebima lisusu ozo comprendre ezalaka bongo. C'est pas que non ozosala bacri ezofandaka na nzoto efanda nzoto yo mpe bacri ali mpe obina te bode concert mo boye ti concert esila bobwaki te ngai bisa. Donc kobwaka sikoyo ezalaki te mpo boyebi mosala te ezalaki mpo na leader ayebi kobina te. Bon moto ayebi kobina te alinga animation po wani alinga animation te ata baanimateur oyo batikali kuna na oyo balongwe bavégétana likambo na odéclareka yango wana. D'ailleurs napesa bakrika mpona abina na gauche. Mais oui omabanga. Miziki vraiment. Nake non ayebi kobina te donc so ofandi wana obomo makare vide esili sikoyo moto abongo ofanda na poani yateke o te baanimateur bamusicien balongwaka kenge nakomisa te. Naloba oyo esalamaki ya ebobina te, mais osanti binake non, bacri na yo obwaka yango te. Mais soki babi bosala na coulisse, botya bacri na bato ya nsima, basepelaka no te. Ah, bacri yango oyo, mais yango mpena mwa bato ya nsima babi: ah, mais bacri yango mpena, mais mokoni tokobeta bagénérique boye, mpo babika ye so aye asala bangambo na ye oyo ya gauche. Mais oui, oyo atimaka no baanimateur baodéclare oke concert na bo bobwaki te ti concert evide. Sikoyo akwese ofanda wana, yo nabi te. L'air du maître pas na temps, ana temps, et puis namona ye derrière naka danse na dekuna. Merci beaucoup, Johnny Membe. Amona ye mpe boye ba générique lelo kala te, osentir mokili eningana, oui. Donc Johnny Membe, de kotala boye, baorchestre eza ebele oyo ezosala mpe succès lelo, lokola bala team Wata, ba Victime, et puis pa ya Fabre Maestro. Parce que nini mpena ya pusaki yo vraiment ke te mpona ya kaka na pas les chanceux na pas Patrick Bekam? Bon, nga moko nafandaki na boule, natali bato bana page na moment oko, natali bato bana page na moment oyo, namoni nga moko na boule, nabi te, faut Patrick Bekam comprendre, faut ye surtout basha mama na nga banini. Bachanson moko éducatif. Natali mpe nga animateur na so animateur messager. Ah, da moto ayeba bablo ya boye déjà, bablo mwa bavi boye. Donc songa na te kuna seke na mama animation na babimisa bamessage, akopesa yango sous valeur. Yango mona préféré na ngai. Johnny Membe, tant animateur ya monene mpe na mboka na biso Congo, baorchestre oyo bimisi bagénérique, cri nini mpena oyo ezaki so ovandi mpena mo ozoyoka yango, ezosala yo mpe bien? Bagene ebimi awa, ah, namoni te na mwa animateur mwa sepsinga te. Mpesi ambila mikolo akangi mpe mwa ndambo, papa Wata ambulance. Ah, nate nanu te, omoni te, yoka yoka, tala, omoni ya fo onimaka moto oyo asala boulot, asali boulot bien. Omoni ntango olobaki no animateur akangi, fo tala animateur abwaki nini, nga fo biloko fo okontrola yango, abwaki nini. Bashomi denela denda, bashomi wana. Shomi nango nabosana, voilà. Ondimika mpo oyo ezaka na ndako kaka. Te, shomi déjà bwakaka bien, yo yebi yango te, da binisa da bamboka. Bwaka mbila, bwaka bien te. Neti te, yoka, tosala boye, tosala boye te, na ndenge afo te, tosala boye: ambulance eza bwaka cri na kini ekangi. Depuis maison mais ambulance ona bwaka. Abwaka cri nini ntango na cri? Tosala promotion mais ambulance ayebani ambulance. Promotion te, mais ntango otuna question, ozoboya bongo, fo oyeba sikoyo abwaka cri nini. Nga na bwaka bacri kanga bazakala babiloko ya boma, moto nyonso ayebi, ata bebe apo masika bakoexpliquer, akocomprendre. Ambulance abwaka nini, abwaka lelo te. Voilà, mauvais bel mal le Gaulois depuis États-Unis d'Amérique 001, donc ya mama Bijou Kinungu Prado kaka ndenge ezalaka. Ya mo sikoyo na kanda wana, na kanda kolima oyo nyonso oyo gaucher alekisi temps. Gaucher bila filo akobengi gaucher. Oh, mais na bisa oti na temps ex patron na yo, ex patron na yo. Na temps tout gaucher alekisi na temps, ocomprendre sikoyo vitesse kala te oyo ledi maître apesi nga, azongisi nga sikoyo basika ba nzete pema, moto pema, nzambe amisi obwaka, ozoyemba yateka yo te te. Soleil eza de makolo. Bakia olobaka mwa kia oloba ya moba aye nango koto te, ocomprendre, fo obwaka mpona ozoyemba cri nde ezalaka yango so abi na temps tout gauche alekisinga temps, baanimateur mosusu. Nga nazoboya gauche alobaki ex patron na nga bina file. Baanimateur otangela nga na bacomprendre soki no te, bakangela ye mwana ma ege aki na makambo fasala te, ezalaki nano kala te. Merci Johnny Membe. Aka ezalaki ndenge nini na les chanceux pa Patrick Bekam? Bayambaki yo ndenge nini? Oh, yo comprendre te, ya kai kitoko pepele da générique da carré, da carré, donc carré ezobima akei da yango. Omoni nga na musicien, okopesa nga bomengo ndenge nyonso, mais carrière na so bomi na olingo te, obomanga carrière, nabwaka te, naosala mamu te, fo nasala esimba te. Sikoyo lady maître apesi nga valeur wana, sikoyo kala te, sikoyo baosentir, baosentir. File ozwaki combien de temps? Ozwi combien de temps pas filet? Bah, 3 ans. 3 ans. Mais oui. 3 ans, c'est beaucoup, hein. 3 ans. Mais bato bayebaka Johnny Membe véhicule, Johnny Membe kuna azwa bacar. Bien, eloko te, eloko te. Maréchal Souve ayebi yango na Dallas, eloko te. Merci beaucoup. Johnny Mema, okoki kociter nga trois animateurs oyo basepelisaka oyo na mboka na biso Congo. Kotia Tutu Kaluji te, Bill te, baekokota te. Baanimateur oyo mpena basepelisaka yo. Trois. Baanimateur basepelisanga wa Shomi na Ngwar. Déjà ça va, asepelisaka ngai. Et puis Kabuya, Eclipse Mososo, c'est bon, hein? Miziki, papa Tita, musique etambolaka boye. Donc voilà, maintenant bafanatique na yo oyo balingaka yo vraiment, oyo babanda kolinga banda kala, bazela sikoyo nini pa Lady Maître? Ouais, bazelaka kala te, baosentir que non, mutu na bango abaosepisa bango na animation message azongi g pene ezongi. Mais naza na mwa baclé, nazobwaka pena baplat disque te, bazwaka brisque. Donc c'est ça quoi. Tokozwa cri osalaki test pa Bekam? Namona te, nanu nayoka te moto alolenga boye lei, nanu namona te. Tala moningano bien, tuna ye, oza ne problème te, bongo nini kasi eloko te e sonia e sonie sonia e sonie soni soki ezalaka na makolo ya ya mele ebuki yo sonie sonie omona atambola na animation sonie oyo omake no. Merci, très cher internaute, il y a un peu de poisson gratuit. Donc, ça, c'est votre émission La Voix des Stars. Et car en tout cas, on peut savoir pas ya PM Priscille Mayundu. Et Johnny Mehmet, en pleine répétition, sur la pena mingte, mais ils appellent un jour to banda, to beta pena masolo ka ndenge ezalaka vraiment ebele ebele ya milai. Message clé nini kopesa na ba fanatique na et puis ba amoureux nyonso ya la bonne musique? Ouais, message clé ezalaka que non, Johnny Mbembe yeyo oyo bolingaka mingi, animateur messager oyo omonaka esu na animation te, mais kala te mpena bozwa nga dans le bac quoi. Oyo Patrick Bekam, le du maître, apesi Johnny Mbembe su makambo, donc c'est na marché. Donc bozala déçus te, nayebi bosepela nde bosepelaka déjà. Donc kala te makambo. Donc c'est ça quoi. Ve nanga Maréchal Souve na Dallas ayebi ke Mbembe azoya lisusu na makambo ya sika, donc des fois te. Ok, merci beaucoup. Kopesa quelques dédicaces na yo mpe tokabwana na yo. Ouais, napesi mbote kaka na Maréchal Souve na restaurant na ye, restaurant Yolo Ezo na Dallas, restaurant Yolo Ezo na Dallas. Maréchal Souve, donc moto ya makambo na Dallas. Donc kitoko, napesi mbote ve nanga Jano Binanu et puis Kaki Airbag, Junior Belgado na France. Napesi mbote na Aigo la patron voyou et puis Eric Bita, talaka nsima comprendre ekosimba. Et puis napesi mbote na Lady Maître Patrick Bekam, président azopesa makambo na minute oyo. Donc nabinisa so mboka, donc c'est ça quoi. Maître Pide Makaya, Raphaël Onganga, toujours Kaki Airbag, kitoko. Merci. Moi numéro contact kopesaka te? Ouais, moi numéro plus 243 89 21 41 429, plus 243 89 21 41 429 carré. Ouais. Merci beaucoup. Nous venons à la fin de cette notre émission La Voix des Stars. Et là, c'était Johnny Membe, l'animateur très talentueux, très talentueux. Dans son zoba boye, tout bois ba fleur et pas bato ba sala musala malamu kaka ndenge zalaka. Ya azaki pa bina filé, lelo siko aza bon pa ya Patrick Beckham là et maître et kaka ndenge za to zi moi temps mukia kosola parce que baza bon en pleine répétition et moi to kota pena ba détail mingi za te, mais woki ndenge to loba longo na kuna te soki pona nini te, mais parce que kuna animation ezalaka te. Kita ye moko nde auti koloba kuna animation ezalaka te, aza gaucher, aza gaucher, bina fila aza gaucher, yango ya longwe na ye kuna kaka ndenge ezalaka. Kata mwana apesa bina mbote ebele epai ya Mofe Ben Mbala Lekolwa Sati, États-Unis d'Amérique, ya mama Bijou Kinungi Prado. Pourquoi pas saluer ma concert Matanda que je salue ya passa, pourquoi pas saluer aussi ya mon bébé que j'aime beaucoup, donc la jeune Ndombele ya Suzy Oma, moi Samu nazanga manaka ndenge ezala famille Oma mbala pesa na mbote. Et je remercie aussi mon équipe technique na sima caméra et nazala bongo na ndeko Tita, donc mobali ya pembe kaka ndenge ezalaka, papa nanga Peka, donc Petro Kangila, ya mama Tete Ngolu, Aigle Jaune, Annabelle Kangila, Jérémy Kangila, Jemima Kangila et Yaya Temboku ndenge ezala vraiment. Merci beaucoup. On se retrouve à la prochaine. Bye.